Awa, batu ya mobondo yo bazoya pona ko panza parti au pouvoir. A service ya la police etche bango maboko yango yo nde ozomona tozo tala yango yo mutu ayena ngo ye oyo kalahama mutu ayena biloko bango noko voyo oyo yo kalahama oyo nde mutu ayena ba monoto voyo ye oyo imeye zo ayena image nde ba banoko zo ye oyo ye mutu abana olo bage pona ko kufa ifo ba kufa pona pouvoir kalahama ye oyo na photo na ye oyo a biblia yo yo na ba monotop na ye za ba monotop na pusa na boy na ba monotop na ye yango yo yango yo ba monotop na ye yango yo wewa.